Pona mutuna. Nasa no barikadrage muke pona ndeko Gabriel. Aouti ko le balikamba 145 territoires awa et puis il a parlé de toute la République. Je sais pas qui est cette personne là où a payé mandat de pouvoir parler de toute la République alors que ngana outi mbandaka. Aujourd'hui mardi je fais 2 semaines depuis que je suis revenu de l'Équateur. Je me suis entretenu avec le vice-président de l'Assemblée provinciale où a affirmé que l'Équateur ou encore Nambandaka 145 territoires n'existe pas. Non, alors le Bélarone a télétravail, il est à Kin mais il voit ça en distance. Donc, si on a besoin, il y a des images, on peut savoir après l'émission. Au lobby, quand les gens disent que Kabila c'est ça qui M23 est qui pour la négociation. Mais nous voulons la paix. Peu importe le biais par lequel le biais barikadrage muke pona ndeko Gabriel. Aouti ko le balikamba 145 territoires awa et puis il a parlé de toute la République. Je sais pas qui est cette personne là où a payé mandat de pouvoir parler de toute la République alors que ngana outi mbandaka. Aujourd'hui mardi je fais 2 semaines depuis que je suis revenu de l'Équateur. Je me suis entretenu avec le vice-président de l'Assemblée provinciale où a affirmé que l'Équateur ou encore Nambandaka 145 territoires n'existe pas. Non, alors le Bélarone a télétravail, il est à Kin mais il voit ça en distance. Donc, si on a besoin, il y a des images, on peut savoir après l'émission. Au lobby, quand les gens disent que Kabila c'est ça qui M23 est qui pour la négociation. Mais nous voulons la paix. Peu importe le biais par lequel le biais au Péwanepoya. Donc, si Batubazo Koufa, la population congolaise continue de mourir, vous êtes content? Mais si M23 ils ont fait autant de jours ici, ils ont été nourris, vêtus, c'est la même ambiance par l'argent du contribuable congolais. Mais vous négociez pour qu'il y ait la paix dans les pays. Qu'est-ce qui vous manque? Parce que je ne sais pas pourquoi vous êtes tellement faible que je n'arrive pas à comprendre. Négociation, bozo kokate. Bon, vous n'avez pas besoin kokate. Armée, besoin prendre un peu soin de la négociation. Vraiment. C'est que là, il faut que vous puissiez quitter le pouvoir. Pour la totale, la chance de vision parce que le régime qui la vision au départ. Vous n'avez pas de précision. Donc voilà. Nazwengi et pas un héritier. Je n'ai même pas besoin de lire la Constitution. Parce que vous êtes tellement la théorie que si vous avez petit peuple à comprendre le mot bâti. Au moment où mon papa ni quoi ça là, misi poisson à tirer ça biso prix, il y a un monde au peuple à zozela. Et c'est par là qu'elles ont comprendre l'évolution ya mboka. Bah français la bino ba théorie na bino milé boka na la TV, c'est seulement parce que vous n'avez pas des éléments au défendre pouvoir de chèque na bino ndé yango boka na ba théorie pour distraire peuple.
autour au levi nanga na bisawo makamni o fa que ça avant que ba décréter état de siège. Jusque là le président de la République il y a une incertitude. Il y a état de siège. Il n'y a pas longtemps ici le président de la République a été connu que l'état de siège ce n'était pas son idée. Ce qui prouve que la population est tour. Vous voyez le degré de permettez-moi de l'irresponsabilité. Non, retirez les chefs d'État. L'irresponsabilité, ce n'est pas une insulte. De qui? Ce n'est pas une insulte. De qui l'irresponsabilité? S'il vous plaît, papa. Soyez élégant, papa. S'il vous plaît. C'est comme un peu papa ou à la moukina tongo à osala makambo pa pour na sentiment bana nae. Bana baseng papa papa te papa pesa so mabanga tolia to le babongo. Mapa c'est quand même raisonnable. Aso mabanga ya pesi bana poto bana bakumole libum passer papa libum papa bi mezaki ide na ngate zaki ide na bien. Pourtant c'est toi qui es censé protéger tes enfants. Et puis papa n'a pas eu le sous courage à la voilà. Et puis papa a le même papa a eu le sous courage à la mukina tongo à keko ebisa bat. Non bon moni bana donc bana nde baza bongo babeli parce que bongo basenga mabanga ya on a pesa bongo zaki ide na ngate. Allez-y comprendre. Vous êtes quel genre de père? Ce qui prouve que je n'ai pas besoin de lire ta constitution. Ce qui prouve que le président de la République n'avait même pas pris le temps de pouvoir étudier. Il fallait qu'il décrète l'état de siège en monde. Ce n'était même pas idée. Et donc, ceux qui paient, la population qui était, elle n'a pas décrété en mode. Et on a le but au monde et qui dit d'une manière. Le président du peuple appelle sa maman bisou, basenga est dans le stade. Évoluer maman, donc, le président de la République, parce que j'avais dit que la sécurité a un nom, je ne devrais pas normalement dire ça parce que il y en a qui au coutant. Bon, continuité de l'État, nous sommes en année. Est-ce que ceux qui au coutant qui en sécurité, il faut ça le fort que l'on. Le président de la République, je dirais qu'il il va se battre ce qu'il y a la paix dans ce pays. Mais le lot aux arts. Et puis, quand on parle de l'insécurité, si vous avez toujours tendance à faire allusion qu'il y a l'insécurité à l'Est, vous parlez que de Bounagan. Même ici à Kinshasa, il y a l'insécurité. Il y a absence totale de l'autorité de l'État partout. Il y a le niveau de l'insécurité. Niveau à Koulouna, à l'époque, parce que je n'ai même pas besoin d'autant de combat battoir. Quinquennat passé. Ils ont dit ce régime est tellement faible que nous avons makamunda lingi atanga na zabu na kola mukalo na tongo na zuma ndoki na kena banjobo mabatu quelque part beaucoup kana miko kosil sangote oza na ngote o pese ka exemple oui la pese exemple beaucoup kana miko kosil sangote. Maintenant quand on dit que l'insécurité c'est vous, pourquoi vous voulez nier alors que on a toza la ba preuve? Je vous ai dit quand j'avais pris la parole pour la première fois na biso aujourd'hui nous avons Konzamboka azana ba camarade té Mokonza mboka ya batami sala. Biso doali batami sala ya mokonza mboka. Alors, motuna moko et biso ya curiosité et bandeli ya discours no lobi ke mokonza na ba camarade te mais mokonza na ba collaborateur to bato ya misala. Est-ce qu'indirectement ils allaient pour répondre de quelque chose au boko se sentir te na affaire moko zali précédente et tirer là encore au cœur il y a ba discussion to polémique ya société lelo. Ngai nazalanga mutapolele. Naranga mutapolele nazalanga camarade ya président te na muta musala bako bakanisaka ermo ke bazala ba camarade ya président parce que batonisi ba poste na bango etali bango. Vous sentez lésé na makambo elekaki ngai na lésé te po bandi na te na bandi nango pona kolakisa ke toye awa en tant que bana misala mais dès que trafic routier comme le moko na biso non il faut de délivrance car papa batalo boula na normal bakangi na serso de moto oya manela awa donc papa boko kita ba bus kiliana na makasa bimaka na mutuka ya peno maele na ya zwa kati moto puye monda ili mutu ane pilaka ba polisi ba moni bongo ba mo ba koti pela na kati ka mo tindika tala tani ba tindika mutuka bato tala ni ba tindika mutuka bato ba moni ke pela zo résister ka terre ba bengi deuxième intervention na bango. Intervention bazoya na moto kala mingi te bomo na bango tala nde baotini na mutu na bino te metala Fati Beton tala la police na bino tala babengi intervention wana bazoya bien moto lisusu na matraque po bakitisa ye tala moto yango ye wane mokonzi na bango aye
ye wana mboka na biso oyo eleki lelo kaka na liberté lelo donc niveau ya tracasserie impossible toki te bakonza mboka oyo bazalaka to bazalaka te bato lie bakende koyiba bato bazoluka bazobundana bino bozosala batracasserie ya boye bino mobotala ndenge moyibi azobima na kati ya kasho toka somo tala kaka nde balobaka motuna nde bima eloko ya liboso abandi koluka bafaso abimisa motu na ye bolandela yango ntina suka bomona ndenge ekende soki obike na kongo miyibi baluka baméthode nyonso ya koluka kobimela na bakasho soki ezalaka kope na bango na bakonzi ye soki mpe ndenge nini regardez vous-même nzamba lola tala makambo azoluka tala motu elingi ebando ebimi yango ebimi motu ebimi vous voyez aluka soki liboka droite ebima balobaka motu kaka soki ebimi seke makambo nyonso epesi liboka droite ebimi akomi soki koforce liboka gauche donc seke makambo wana etikali nyonso wana makambo mikie mpo na ye akobima te ekeba biso bato mitu minene tokoki force mpe na mororo mpe mwa bibu esimbi mpe landela ngo ntina suka omonaka abimisi de maboko allez regardez landa abandi opotana nango sikoyo abenda nzoto lokwa nyoka pe moyibi yango amoke lokwa mochopi kongo na biso mboka elengi baya kongo te barata mboka elengi yoka banouveauté tala niveau policier kuna na pointe baotala oke bamonaki ye abimaki sikoyo balingi bayeba ndenge nini abimelaki yango bayebisi ye bandela abandeli sikoyo policier mpe na pointe na lichette policier oyo azalaka mpo abatela civile atemi na lichette na kati ya kasho est-ce que bokoki koimagine donc c'est vraiment triste bilongo bota siko moyibi yango na santé na ye bosimbeli na lichette yango il faut droit de l'homme existaka so moyibi mpa oyiba eza pamba te pasi ya mosusu yango esala mpo ayiba donc amona mboka zani zombongo na yo Chauffeur Tokei. Chauffeur Tokei.